Nini boye na bana nanga? Pasi ekolandaka boye mpona nini? Nzambe, Nzambe, olakisaka nini? Nzambe na ngai, Nzambe. Fifi ye wana akende epa tata mwasi na ye, natika na moko kaka o Jilo. Nzambe nanga, nini lisusu boye? Nzambe, kiambi avanga doyoyo ikondolo liloloko vando siangisi omweme wisa wakutola mokenda zakwe fumwa longo ndomba za mivuziki mibale natika na bango kaka. Jilo ake kobeta bali lisusu, lokolo mpe lisusu mpasi. Nzambe, nkolo na ngai, yoka ngai mawe. Nzambe, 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 nakobelela ndenge nini? Na banzembo, na maloba to na nini? Nzambe, nasali nini na mokolo wa Nzambe? Nzambe na ngai, Nkolo, sunga ngai. Nzambe, batela ngai, sunga ngai, bundela ngai. Betombo eleki makasi na ngai. Nzambe, nazokoka te, nakomi na suka. Yo olobi esika mayele na biso esuki, esika yo ebandaka. Nzambe, nakomi na suka. Nkolo, nakomi na suka. Nzambe na ngai, sunga ngai, sunga ngai na bana na ngai. Nzambe, bana bitike. Nzambe, oza tata bana bitike, yo ozaka mpona bana bitike. Zalaka na bana na ngai, zala mpona bana na ngai. Nzambe, yoka ngai mawa, yoka ngai mawa. Bolisa lokola mwana ngai. Yo otambwisa bakoka, oselisa bakufi, olobisa bababa. Sala, nakosenga secours na yo, mokonzi. Manioko yango oyo, énergie, énergie, nguba na manioko. Manioko yango oyo, énergie yango oyo. Manioko, manioko ya mai, mobeti ya mobeti, nguba ya mai. Énergie yango oyo. Manioko yango oyo. Énergie, énergie, manioko na nguba. Bongisa nzoto, manioko na nguba. Nayebisaki yo nini, mama? Nayebisaki yo ngai kolo ndeko oyo bolia wana ezalaka makila na bino te. Mama, omoni nde okomi nano, okomi te. Nayebisi yo, okoteka ata bandika na nzela, omemi na motu oyo kutu bien te. Niveau okomi, eh! Omoni kindoki na yo, ndoki monene. Mwa ya mwasi oyo osilisi famille na nga valeur likolo ya kindoki oyo ozwango na famille na yo. Omoni tosuki wapi? Ngai nayebisaki yo, nalakisi yo kaka mosapi oyo ngai naolakisa yo. Nayebisaki yo, yo tokotala na ngai na yo lokola otutaki tolo. Tosala comité de bien, tokenda na commune, sango ayebi nga, leta ayebi nga. Tosuki wapi? Leta ayebi yo. Sikoyo ozoteka manioko na nguba, nano oteki te, okoteka. Nayebisi yo, mama, ngai ya nanga kufi. Likambo nini yango esilaka te na mokili oyo? Tala niveau nakomi. Likambo nini yango ngano ekosila? Yo oza na bomoi, omemi basa na mutu ya nanga, amemi base te. Nalobi e, zela, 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 nakoyokelo mawa. Nalobi e, osala biso nini? Yo ozovivre, bana yango baza wapi? Nabotela bino. Bana yango baza wapi, mama? Yebisaka, bana baza wapi? Ata mibale natika na bango. Mama, omoni yo, soki bayebisa yo te, mobali na yo, nayebisa yo lelo mpo tiongo na matoi na yo, omoni mobali na yo akufa na sida, yo mpe oza moto akokufa. Nagumbami na yo, yo mokonzi ya bomoi na nga. Bomoi na nga esimbami na yo, lobiko na ngai esimbami na yo, nyonso na nga esimbami na yo, yo mokonzi ya bomoi na nga. Tango ya kala nanyokwamaki, bapasi minyoko elandaki nga, kozanga maladi elandaki ngai, mpo natalelaki bato na mokili. Tango ya kala Irene nanyokwamaki, bapasi minyoko. Nalingi harmonie oyo bozala ngo na ndako econtinue toujours. Aza ndeko na bino ya mobali, boconsidere ye nde boconsideraka Broly. Nalingi différence ezala te. Nasi boyebi nga nde nazalaka. Nanga je n'aime pas des bêtises. Ok, donc ndenge aye awa bozwa ye ndenge moko na Broly, aza ndeko na bino ya mobali, différence ezala te. Ça c'est Darina, c'est ma fille, et puis BBC, ye aza mwana petite sœur ya madame na nga. Ok, donc toza biso nyonso toza bomoko. Yango nalingi kimia ezala, bomoko ezala, bolingo ezala. Donc ndenge aza boye, aza na famille te, atikali ye moko. Donc nakotika ye te atelema na balabala, yango wana nazwi ye avanda na biso awa. Mon fils, ko perdre espoir te. Wa mobali, kozala na souci te. Bato mpe baza lolenge moko na bino lelo, soki batangi baza na baposte ya minene na mboka mpe bakosala mosala ezomonana na miso ya bato. Oyebi Nkolo Lisipa? Voilà, aza infirme, namoni ba ecole atongi lelo, azo participer na développement ya mboka na biso. Donc aza moto il faut to soutenir. C'est idem avec toi. Donc kozala désespéré te, kozala délaissé te, nous on est là pour te soutenir. Moi, je vais te soutenir jusqu'au bout. Na omemi pa papa Martin Ekanga, mosa okutana na ye bokosolola, ayebi ndenge akoki kooriente yo, osala même informatique na Isipa. Vraiment, ozala malamu mingi. Hein? Courage. Où est Broly? Hein? Il n'est pas là? Oh, tu étais où? Tu n'as pas vu ton frère? Quel frère? C'est ton frère? Donc, aza frère, non? Noni, ndeko nanga mwasi auto okufa. Matinda. Oyo mwana ye. Donc, nazwi ye andovanda awa. Hein? Donc, obongisa chambre na yo. Chambre na ye papa, ya ngai. Olala bino baye na chambre. Papa, oyo elongi na mosusu. Eloko c'était quoi? Ah papa, nga kozala ndeko ya boye te. Broly! Ah non papa. Broly! Papa. Broly! Broly yaka! Broly! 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 Broly c'est quoi ça? Nini yango? Nini yango na? Quelle impolitesse? Oh. Pas jusque là, aza ndeko na yo. Ndeko nani? Ndeko nani? Nga naboka na makolo. Broly keba. Ah. Broly keba na babiloko mosusu ozoloba wana ozomiyeba te. Aza ndeko na yo. Mama, nga naza na ndeko abuka na makolo te. Nalingi mpe ndeko abuka na makolo te. Eloko nini ezozwa yo Broly? Oh. Hein? Papa na yo ozopresente yo ke mwana ndeko na yo auta kokufa. Mwana na ye. Bosila soni. Bosila soni. Boloba mpe bie bongisa chambre na mpo nalala na moto abuka na makolo. Broly, nga moni bakamarade babebisa yo. Hein? Mama. Aza ndeko na yo. Nga moto nazoloba. Mama, eza likambo bakamarade babebisa te. Nga nakozala na ndeko aza koka te, abuka na makolo koka. Arrête de dire ça. Mama, nga nalembi. Oh! Quelle éducation, Broly? Hein? Je te présente Makoma. Makoma, ça c'est Fifi. Enchanté, Fifi. Merci. Désormais, Makoma va habiter avec nous. Ah bon? Oui. Mais bébé, oyebisi nga même pas Makoma aza nani? Aza membre ya famille na yo ou bien bosalaka na ye, je ne sais pas. Aza nani? Makoma, c'est elle, non? Oui. Aza nani kasi nazoyeba te. Olobi ka Makoma, c'est tout. Makoma, c'est ma deuxième femme. Chérie Hervé Oui Mon amour, otiki nga na salon, olakisi na chambre te chérie. Ah, viens. Viens voir ta chambre. Na deso makasi. Otaoda ya Simba. Nena te. Ya Simba na talent te. Simba. Simba ya équipe. Ah, Julio. Oh. Hey. Oh. Osila nini? Eh, nga na beta lisolo Simba dese oyo na otala. Dese biloko wana ngo Simba. Hey. Oh. Na otala ngo te. Na goûte te fana na mona. Oh, Julio. Wana vita mambo ebele ya ndeko na ngai. Ah, Telanga mabe te. Ozolakisa ngo finga sotika makambo wana. Ah. Telanga mabe te. Tazela na olakisa. Wapi Simba, olakisa nga Simba. Oyo nde mwana na ye. Wana oyo mkiana. Oyo mkiana nde mwana Simba. So nga sanga sote. Eh, akoka. Karina. Te. Eh. Kitoko. Chile boni. Bien. Attends, ça vous passe. Yaboni franchement ata yo moko okuti bato ba baotala eh, ezalaka te eloko ozosala eh, ezalaka te atoza mokolo okuti bato bazotala ah. Ah. Oloba bato bazotala moto moto azotala tv to bato baotala tv moto ozotala jipe Eh, nde nani so oza mposa otala tv kota na chambre na bino bana basi televizio eza kuna kende otala Marina, mwana moto te, ketaka na chambre. Kita na chambre mo jipe. Marina, osala na nga donc nga naotala tv yo oyebisa ngai moto abuka na makolo eh? donc moto abuka na makolo aleki nga na valeur nga naotala tv longwa pembeni na longwa eh. nabi longwa pembeni na navandi na kiti esa nini longwa pembeni na nga kita na se kita na se eza nini yango tala yo na ndako bakoma kompare nga na yo na kati ya ndako oyo tant que nga nazaka na kati ya ndako oyo oza na valeur te. Poli! Poli! Depuis quand? Hein? Dis! Hein? Allez, bolongwa. Toi, reste. Ferme la porte. Bon, silence là-bas! C'est quoi ça? Vous êtes la jungle? Quand je te parle, Boli, enlève les chapeaux. Impoli. Voilà nde okomi kokende na balabala koramase éducation na balabala. Ngai na edika yo bongo, hein? Akomisa ba tatou, akomi kokoma bakombo na maboko. Que ça soit la dernière fois de tout le... Poli, je vais te dire ceci, hein? Écoute-moi bien. C'est moi qui suis le chef dans cette maison. Ni toi et ni ta mère. Nga naza chef awa. Eza yo te. Ok? Oza na droit te ya kopesa loi na ndako. Oyebi oyebi pas télé? Toi, tu as déjà acheté une télé, télévision? Oyebi pas télévision? Hein? Na biso ezala mbala suka. Mokolo na koyoko lisusu otouche kaka ndeko no ka ese nakozwa yo na tso na mutuka na kobetisa fimu na kankokolo awa oyoki azondima na gifle ye que ce soit la dernière fois longola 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 longi longola longola Api okende place otiaki yo loko otuna si c'est combien je vais donner l'argent il faut enlever moi ça yo mpe baomona boye ndenge hein oyo mokolo ti so asakani na yo gifle ye obeti ye ok amonela yo te ndenge yo oza na ndako ndenge ye mpe aza na ndako tiens kiuma tiwa Hein? Moni yo mokolo omeka su na otikela bino awa nalongoli mesa natikeli bino bitumba bobeta na makofi comme ça omona baformi mosusu ekobima awa okolapa vie sakana talaka moto osakanaka na ye. Non, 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 okosala eloko wana te. Azali une femme mariée. Na libala, yo mpe botali tovandi na libala. Tozwaki mpe ba problème. Comme azali mwasi ya libala, quel que soit mobali ata azweli ye mwasi mosusu. Mais il faut toujours atikala na ndako na ye. Daddy, ngai eloko nazokamwa Fifi. Eh? Mpo na ndenge ngai nazondima mbala moko Fifi atikala awa. Herve azalaki meme ya ngani. Eh? Herve nyonso nakoloba na ye en tant que mama mbala moko azotosa. Ngai nandimaki Fifi abala Herve na makasi. Samisa Marco Bibende. Ngai nabengaka ye fumu ya kabili ya nini ya lubangu. Eh? Andimi abi abala mwana na ngai Fifi. Natali education napesi mwana. Natali Samisa Marco Bibende. Te na bite yo oza clair mingi. Natiki mwana. Herve aye, nazwi mwana na ngai na motema moko dadi. Topesi Herve mwana. Herve azalaki boboto na biso. Lelo Herve mbala moko liku a changer. Lelo Herve a changé totalement maman. Papa, ese nga moto nalingaka kobota te. Posa kobota eza nango. Herve alobi azwi mwasi mosusu mpo ngai Fifi nazobota te. C'est tout à fait normal. Mwasi nyonso abotaka te na libala, ça crée toujours des problèmes. Kokasa te eza kaka yo moto ekrelo ba problème. Dadi. Dadi na momo écoutez chérie. Dadi tika ko encourager eloko. Nazo encourager yango te mais nazo loba oyo eza naturel. Na ba famille nyonso na bato baza na compréhension na bango. Yo eza te okokima libala na rester toujours parce que mwasi wana ye wana babali ye te. Yo bapesi yo valeur. Oza na liesse na mosapi no mama wana ngambo eh. Fifi. Otalaka mosapi soki olamuki na tongo. Mama, ese bozoyeba makambo Herve azobimisa na monoko na ye. Azobimisa. Alliance eza libenda pamba. Oyo eza libenda pamba. En plus Herve abosani. Ma fille, écoutez. Ngai papa na mokuse yo vanda. Yo tikala awa ngai nakende nakutana na Herve. Herve alobi motu ameka te famille na nga te abi famille na nga ameka kotia lokolo na ye kuna te mama. Na ngai mpe fifi. Na yo mpe nani? Beau-garçon ozalaka ndenge. Alobi bien famille na ye motu moko atia lokolo yo ozalaka na famille na ye. Kolongola ngai. Wana Herve alekaka bamboka ebele. Ese balobi akopesa nga 25 dollars mama. Loko gatongo bongo te. Zonga, zonga kuna, zonga kuna. Zonga bawuti. Zonga kuna. Bakomi zonga makambo mosusu, ozo na makambo mosusu. Papa, nyonso bibi ana yoki yango. Tout je vais écouter papa. Ngai yoki okipa Herve apesa nga mbongo. Naza mona zoba modèle oyo te, zonga kuna. Te papa, peut-être ayoki bien te. Akomi na princesse na ye kuna. Moni mwasi oyo ye atie kuna azobenga ye princesse. Yo la reine. Kaka ye la reine non. Naza na esika susu te kuna bon garçon. Ya na ngai, mikitisa nga moni biloko swana Herve. Ayoka ngai beau frère na ye. Mwana ebende azoloba ya pambo. Ebende oyo mpo balati yango esaka ba cérémonie ebele. Elongwaka mpe pamba te. Babourgmestre bazalaka, basango bazalaka. Mais mpo na kolongola yango eyaka mpe na facilité te. Kutu kolongo ekomaka nde pire. Parce que kolongo ekomaka kokenda kosamba. Oh non, bokende kokanisa. Oh bona boye. Attention ma fille, sois posée, zonga na libala. Soki makambo yango ezala ata boye yaya yaka pasi basi oyo bavandaka wana mabala neti babibiskoi na kabine avanda mpena mwasi ya mondele Dieu apesaki raison boboti mwana baboti Nelson aboti na Jessica hein eza nini basala mpe kisi te eh nazoyeba te nazoyeba te nga nasali Herve nini Fifi oyebi oyeba te ndeni oyebi oyeba te ndeni Fifi non na ndenge oyebeli Fifi ya comportement Fifi ya kosala na ndenge nga nayebeli yo ndenge ozalaka matata Oko permettre mwasi akota na ndako na yo te? Jamais. Fifi nini? Nini yango? Oyo ekomeli yo? Jamais. Eloko ekomeli ngai Gabi. Evenement wana donc namoni yango neti na film. Omoni film soki otala film ya television. Na pete nyonso. Soki mwa action moko eleki. Elekeli ye oyebi elekela nga natikali nake na chambre na nga nabengi grand frère na ngai Simao Luwawa oyo Kabinda nayebi Simao Luwawa asolaka bien Simao Luwawa na ngai bandeko tala makambo ya minene ekomeli nga na libala Simao akamwa abi non ne dis pas ça petit Hervé akosala eloko wana elongi ya ba innocent Hervé toswani te nguli. Mosusu ezalaka keno peut-être bobebanaki na mobali na yo mais toswani te. Fifi, il faut oyeba ntina nini fille wana alongoli makolo na libanda ti akoti nango na kati ya ndako. Ah, yaya, là je ne sais pas pourquoi. Lobi eh, nde bozalaka na Hervé, oza ko pressentir te ke Hervé mpe ndenge azalaka parce que omoni mosusu ezalaka bato bozomona moto malamu mais kati na ye eza mwasi na ye oui. Vous comprend soki ezalaki moto kaka neti Youssouf mogroso oyo aza na kabinda soki ezalaki neti ye lokola azali mwa mobulu mobulu akoko comprendre mais Hervé te peut-être yo mwasi na yo kokoyeba kati na ye biso towata libanda tokoyeba ndenge Kobombaka te tala kobombela ba camarade no likambo te likambo ozo tungisa motema mobali peut-être azo sala yo faut bimisa eh mama ye obi sans blague question na eza bien mm. mais pas Hervé atikali kolakisa nga attitude moko te ya mabe innocent atikali kolakisa nga eloko te Hervé apesi nga cadeau empoisonné eza pasi elongi mosantu parents na ye kaka mosantu Akozala ndeni alambaka te baliaka na restaurant. Eza bakisi. Bakendaki deja. Julien! Chérie! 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 Problème. Omoni? Omoni papa? Omoni? Omoni na ndako? Papa. C'est pas vrai. Non, Julio, Julio. Ah! Nazwi na pasi. Mama akufi. Nga nazwi Julio. Nafandi na ndako oyo nazosala nyonso mpo na ye na bolingo nyonso tu. Basalaka bato ndenge nini? Hmm? Chérie, pardon, omoni ye na ndenge nini? Ozoloba kaka nazo comprendre te. Oje c'est Julio aya na mission na ndako. Julio aboma. Aboma nani? Aboma nani? Ndako te tant que mission ayelaki awa na nasala yango te. Jesus. Donc Julio azalaki. Namoni Julio azogangela ngai. Hmm? Julio azogangela nga nga nazwi ye na balabala na nauti aza wapi? Chérie, chérie malembe, malembe papa, malembe pardon. Malembe. Donc Julio Chérie, donc Julio azwi audace ya koya kogangela yo. Hein? Ebanda ndeni? Julio aya kogangela yo. Aya komanke yo respect agangela yo. Julio aza. Aza nanu wapi? Aza nanu wapi nanu luka ye nanu Julio aya kogangela yo. Azobanga nanu na monene no oza nango te. Aya kogangela yo. Chérie, Nzambe aloba aloba ndenge ebele. C'est-à-dire? Naloti Julio azogangela nga, alobi aye na mission na ndako oyo. Jamais akobima na ndako oyo tant que mission ayeli awa na esalami te. Hey! Azoloba ngo avec détermination. Wana na ndoto? Oui. Chérie, oyebi bandoto tolingisa yango te, hein? Bandoto Nzambe alobaka, Nzambe alakisaka. À travers ba ndoto, ba message mingi ba pasteur bazwaka ata mosusu bazwaka yango na ba ndoto. C'est-à-dire euh, Julio ayaki mpena na mission na ndako. Donc nga lelo ndenge naoloba boye Julio awa lisusu te, nalingi ye te akende. Ok, d'accord chérie. Qu'on se dérange te, hein. Je sais ce que je vais faire. Eh, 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 Seigneur. Donc kobokola moto eza mabe. Julio tozui ye. Aurore. Okobikala? Oui. Euh, mais déjà, faut nakende, naza mwa pressé, na bando ozela Non, nazwaki mwa retard parce que nazosola na ami moko wana. Euh, mon frère, kozala mingi pressé te. Hervé, oza frère na nga. Kozala pressé te. Hmm, jamais tokozongelaka biloko ya kala. Ke kaka eloko moko tozongelaka, tobandelaka, tobandelaka. Hervé, nayebi te. Dernièrement nazozala na Fifi. Mais position ozotikela mwasi na yo, Hervé. Esimba te. Fifi akomi ko, ko, ko se plaindre epa na ngai, kolelalela. Meka mpe kozongisa makanisi nsima. Omeka moke kopositionne mwasi na yo. Papi, sais-tu que je te respecte beaucoup? Bien sûr. En tant qu'ami. Oui. Mais je remarque kokomokota trop na vie conjugale na nga. Soki Fifi euh, azo se plaindre pas na yo. Moi je ne vois pas en quoi ça me concerne. Hein? Papi, c'est un dérangement. Otikisi nga mosala mpona kovandisa nga koyebisa nga mama Fifi. Mon frère, zongisa moke makanisi nsima ocomprendre nga na yo tovandi lelo te mpo ya likambo ya kobota yango te okosundola mwasi na yo ndenge wana. Mon frère, zongisaka moke makanisi na otala esika nini bowuti raisonne bambula boni bosali. Mon frère, bamalédiction mosusu tolingaka te biso moko tolukaka yango. Nayebi te, nayebi te soki mpo na makoma Papi, que ça soit ta toute dernière fois. Makoma, c'est ma princesse. Moi, si Nzamba tindeli nga ye wana. Quelle princesse? Fais attention, papi. Fais attention, je dis bien, fais attention. Fais attention. Non, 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 je ne te permets pas, jamais. Jamais, non, je ne te permets pas, papi. Et puis, namoni eloko obengeli nga te. Mon frère, est-ce que kofanda? Mais pas jusque là, okomi komela ba ba whisky. Hervé, Hervé. Oh, mon frère. Laisse-moi, ne me touche pas. Hervé, Hervé. Hier soir, navandi kaka boye, Nyokono Flori abengi ngai. Eh, mobali ya Santa Nyokono. Abenga omekaki ndenge nini nazalaki yo na Pointe Noire oyaki te. Nayebisi te femme tanga ke bango bakanisi baza kozela nga. Eh, yebisa nga mungu na okende ya malo ngai moko na mama Santa Nyokono. Face à face. Yo okenda mingi, okende ozongi ba costume, okende ozongi ba safari na bino. Eh. Nga pe toko il faut nalata super. Costume nazwaki pa Patrick Mungala. Ah, la neige blanche. Non, Patrick Mungala, la mèche blanche, l'esprit du chef. L'esprit du chef. Mama, papa. Boye ngobima. Non, maman, nabimaka te. Nzambe soki otomati na nga. Bongo liboso ntango obima kolakaka. Et puis style oyo tie oyo style ba tabu fatu. Yo oza tabu fatu. Non papa nga alanda sœur na nga Blandine na mama. Ba style na linga yango. Wana ya Blandine na mama bosi. Bango nyonso na ba Blandine na mama, ba tabu fatu. Eh Blandine na mama. Ba ba mado spaghetti style. Nga abenga mado spaghetti loso ya pembe. Nzoto eboya mbindo. Mama eloko eza très important oyo naye nasolola na bino surtout eza makupa Fifi. Fifi asali nini? Mais mama, komona Fifi boye meme nga ezosanga pasi ye mama. Mama, Fifi aza à l'aise te. Oui, libala eza esengo mama. Ezalaki esengo Fifi abalaki. Mais na minute oyo mama oyebi yango bien banda Fifi abanda libala azo concevoir na eloko te mama. Parce que yo moto olingi okende kotia ye libumu. Non papa. Oh. Mais pourquoi vous le yo oza na vie na yo ye aza na vie na ye. Mais ozo s'intéresser na pourquoi? Papa sikoyo Fifi azoyoka bino bozo. Non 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 mon amour. Hein? Aza yaya. Ayebi mpe mosusu mosusu bakokosola entre bango na bango bana. Yo osololi na Fifi? Mosusu tosololaka. Nasololi na Fifi te. Nga nalingaki nde bino mobosola na ye. Moni ke aza mutu il faut ayeba pe ba verite mosusu. Verite nini wana olingi zela alongola zemi ntango bozalaki to likambo moko boye eyelaki likambo na libumu biso toza baboti na bino soki alongola zemi mabe bato bazali tomemi toke koloba verite ntango mosusu bakoyeba nini bakosala na libumu wana mama esololaki nde likambo mama eza oyo bino bozokanisa wana te mama fifi alongola zemi te mama Mama yo oyebi verite yango papa pe ayebi verite yango. Telema wana ti telema. Pourquoi le boubou pourquoi vous le créez ba biloko ba ba. Elo ni lingo lo. Elo ni lingo lo wana. Di telema. Dégage là. Dignité la place. Dignité la place s'il vous plaît, dignité. Dignité la place. C'est quoi ça? Dignité la place. C'est quoi ça? Ah. Vous me nga tension ndenge nini? Hein? Makanisi nini mabe wana? Verite nini? Yo mpe komaka mabe. Eloko nini okomi te. Yebi réalité ndenge eza, yebi réalité te. Yango nde alingi alobela. Mais c'est clair, moi eloko nazokenda ngo mbala moko. Yo oza yaya ya zoba ya yo. Oza mayele te? Hein? Yaka kofungola lisusu munoko awa. Mami zwa nga kisi, zwa nga kisi. Yo, foto na nga naboma yo sikoyo te tala omoni ngai nga mpo motema na ngai ekita moi yo mpo nabimisa coko na yo libanda oki moi lelo nga na oboma yo oka nga na oboma yo lelo. Tala, moi ngai, ngai na faux esprit ya osakana te. Ngai na moto ya osakana te. D'abord, opeli na libumu. Osakana. Osakana. Kata okingo. Nakata okingo. Obike nakokata ope kingo. Obike yo nakokata okingo. Pardon. Pardon. Eboli, eboli problème. Eboli. Eboli. 3, 2, 1, 0, action. Eboli to yembo nini yaya? Eh? Eboli. Tina ni morti mambeli yaya. Eh? Na pozo pesa mambeli. Eboli na nini? Eboli mona bato nini yaya? Eh? Eboli pozo pesa mambeli pardon yaya. Pardon. Pardon. Pardon ya boli. Ya boli. Pardon. Pardon. Ya boli. Nini? Salo nini ya boli? Eh yaya. Mbeli ya boli. Mama, mama. Mama te boli. Mbeli. Asala sino nini mama? Mama nasala ye nini ata yo moko mama tina nivo mbeli. Eh mama, asali nini? Eh mama. Mama. Moni, Karina, soki moto ayaki mpo aboma yo, eke yo obomi ye liboso, mabe eza hein? Nzambe. Pesa mbeli mwana ngai. Moni yo na esili te. Oyo eza ya liboso omona. Question ekokisama jamais. Bomoi na ngai esimbami na yo, lobiko na ngai esimbami na yo, nyonso na nga esimbami na yo, yo mokonzi ya bomoi na nga, bomoi na nga esimbami. Chikicha kicha. Cha cha. Chikicha. Cha cha. Kuti za mwana mwa bango. Awakota te. Ye ndazwa lesheki. Nakokota nakicha chikicha te. Enfin, je crois que donc ti tovandi awa na couloir ya Ethiopie epa lourd oyebi lourd mama lourd tobaki lourd parce que aza batambola bato ba lourd eh. oyebi yana theresia Theresia. Oyo asalaka théâtre Yana Chika. Ah, bakoma oyebi ye Nayebi ye. kasi bazala Ah, ensemble ouais, Anna. donc bamare baza bien bavandisa staff na bango awa evanda epa lourd donc nde nalobi ke toyaka awa siko grâce grâce koya mon vieux le monsieur responsable avanda na kimia alataka biloko ya couleur oyebi nani Vieux Bams. Omoni ozwi ozwi te. Didier Mamenga, Didier Mams. Mams. Voilà. Ye wana. Ba lich to ba couleur ya vert na lataka ye. Omi euta biloko sa ordinateur ye. Te na se bino ka boye besa to bandi. Enfin, ambiance déjà kotaki ya kobandela so eza te. Je crois qu'ambiance déjà kotaki parce que bomonaki déjà ekelamu. Ce qu'on appelle ange Gabriel. Oh. Ange Raphaël ya mwasi sikoyo azokanga moi likolo soki moi ebimaka makasi wana 27 degré 30 degré ya bino arrête elanga mpe kota ye mpo apesa corps non ange nani sala boye simba moke elanga ekoti te oyo bilo papa wemba alobaka kuru mais bapeti wana bakoyeba te il faut kozala na bain soki oza na bain ouf yango oyo ouf Messi hein Messi hein papa soki na bale aza soki na bale aza Lionel Messi amakasi na bapasi riberi tata Dieu merci Mbokani. Poso na bale Mbokani. Dieu merci Mbokani. Ngai étranger na kumisa na bango. Ma belle, je l'aime bien. C'est mon amour, mon cœur, my darling. Lénore. Bibiche Makoma. No bolula nde bokolula mela ndenge bien. Botala kitoko na ye s'il vous plaît. Ba jibi tokobaye. Eza ebele toza nanu. Daddy oyo ngama obi olobi olobi nini? Ndenge obeta beta miso. Esali nini? Esali nga mwa malili na nzoto. Mais misu non, omoni bino bokokaka. Totelema. Nosola nao. Pierrot. Vanda ya koloba. Omoni sikoyo bino bafunda bino pamba. Omoni ngai nanda mabe te. Nga so nalingi mutu naka bongo naka kuta verite. Même so na likambo mpa na ngai na ndenge asese ote namoni makoma na kola tete me na papa moko boye noko na bango nga na milobele déjà franc. Mpe na kofunda yo mpa na ye. Et franchement, moi je vis comme ça. Problème. Olasami mpo na barouge rouge olati. Nasali yo nini? Osangani. Oza problème na nga? Eh, ngana tozala problème banaka oyebi yango te. Mais pourquoi mon eza posa na yo? Banga na te yona, nga na te yona. Oya apa, yo somi nga na epa bino. Mais nga na ye mpe otala yo te, na ye otala grande na ye mpa na yo te. Oyo te, oyo te kwa. Esinga bena na longwa mpa na biso na yo oluka yo. Soyo likambo tanda na soso ela. Omenanti oluka ata mokolo moko te. Na posa sa succès na nsima na ngai. Mpona tiaka yoka te. Siko problème ezalaka nini nanga aza posa na yeba. Emenzi osekisi ngai. Kaye. Siko mpona loya susu ate. Mpona ndo koko supporter ba bêtises oyo te. Ah ben c'est chez. Oui. Elana bana yo ekobanga no te omoni vene nazala na oh akaka yo tala Vrai chéri. Vrai chéri. Tala, obanga no te. Omoni nde aza na nga nde naza. Oh, oh nga aloba nde yango epe asalaka ezala na pose ezomwa ba babiyema boye eza eviana epre epre Eprete. Zala à l'aise. Soki amoni yo okrake beauté. Evodo voda, evodios. Beauté nde yango oyo. Ozo comprendre? Okrake beauté na yo. Dossier esimbi ko na osimbo. Simba na ngai na osimbo. Simba nga bien. Bomba awa. Prêtre. Ya maseki te. Zala à l'aise. Benda benda. Satire pena ya basi oyo bautaka mpe bangola balubumbashi ale osepela eza likambo ya liste ozo comprendre atalaka no abilima ozo comprendre abilima olati bien mais mama olangi mipesa responsable mama leki te yo soki olingi nasala oyo nakosala mpo mona moto mabe osangani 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 Sikoyo betelo nini eza? Ah! Atianga na na bakamera. Akota te. Akota na akota te. Ndako na yo. Eza sima top eza ngai. Tala, moi suis héritière ya famille oyo. Après ma après papa na nga, eza nga. Eza yo te. Yo après mama après mama miza nga. Oyeba yango te après mama miza nga. Akota te. Christian yebisa ye mosusu bamona biso toza ndako te. Jour akoya lisusu osali lisusu eloko nasala nasala yango obengana nani osala yango akota ta suka wana Bonjour papa. Bonjour ma fille. Oza malamu. Aza malamu te mwana mabe nde omona tenya ama ama ke ma respect. Papa nazo comprendre oui te. À chaque fois soki nani sar yaya il faut abanda compliquer pa kota. Ah ah. Hein? Eh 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 Christian. Oyo aza nani? Papa je sais, aza maman leki na nga mais comportement boye vraiment. Ozo benga nani? Okoki kobenga mama leki te. Kama kasi na bango ta saka na mona kaminga ya benga nga na kombo. Yo so na tandi ba leki na baza banda a China Chine na makolo. Mona top te. Aza aza mwana na yo okoki koloba boye te. Oyo baza baninga bana na yo. Hein? Po ya mimbala ebele soki aye il faut boloba makambo ya mabe mabe. Asala mosala te na ndako na bango. Etali yo. Etali akoma ya ye lingosa mosala ata kopa mpe malingosola te. Zala calme. Oza calme. Oza agité poil. Oza agité te. Osozanga bien. Mais soki kosepela, ozoma mambo esimbi zulu. Nakosombela mpe motuka. Eh, osepela motuka mpenza contact ma yango oyo. Eh, etikala o. Komobana, eza ba. Eba, eba Alex Fumusi. Hein? Eh, na katabi. Eh, yo nde. Ida oh oh oh. Ve Pierrot! Ita keba na oh. Ve Pierrot! Mwasi ya kitoko ayebanaka na biyema na teinture. Mwasi ya mofude, mwasi ya tela. Eh. Obe, obengi mwasi. Ve Pierrot prêtre! biloko elamba milambi nga na okipe yo na doze mpo maloba netambola moko izulu okomeza. Ako te changer. Okozwa mwasi ya likukuma tala coupe ya likukuma tala sipa mwasi nde ezala. Yo Zulu. Prêtre. Ya yo to so salam. Prêtre, pusana pembeni omona ekelamu. Ayelo trombone. Oh, oh atelemi awa. Zulu. Video na eza vide face. De face. Nga vie ayebi nga na marché bien. Ozobebisa réputation ya vie. Okoboma te. Babo. Wana vie ozoyeba bagout na ye. Malembe na malembe. Prêtre de prêtre. Na ye na ye. Nga te. Boye. Tala. Sikoyo nabi bino ti sikoyo ata motu moko te convaincre nga na ndenge image na nga makanisi eza na na boule mosusu na na style na na posa jima aza na pinch aza na mwa taille corps champ couleur. Ye na boye. Lobaka mamo. Ye na boye. Baprete akakakabi nga nayibi na baprete bafleuron miokono tosali boye yo Floria Miokono okoti na makambo keba bagila kwa okutanga na ebe yango nalobi tika na bona tabati engobo engobo eh nga nasolola na bango siko bino te bino bozalaka na nsima na nga me na bita na quel bol zulu c'est bon namoni vision yo mpe namona mona apesa image moko nde mwana nsuka sera yaka na bcbg mwana nsuka yo siko na molola zambrota zambota yo bakanzako abeti oyo babengaka bakanzako oyokomisa no kanzako omoni kanzako ezana malonga ebien te nde yango na bakanzako te fo bautala tikela mwa slim ya swag okendeka so atikala bo yo tikala na ngai atikala ngai nakende yo kena yo ne bino mbale bokende bashano mpe ebebe ebebi bokende ko bokende zulu bokende bokende te libanda mana venga na obenga yo venga na obenga yo ebikaka nde ezala bokende bien merci moto na ndenge nakende na ndenge na ye moto ya moto akende na ndenge na ye Sadam ouais, c'est bon na na copain na nga eh okoko te vanda vanda mbala moko malembe tanga ngo olateli ngo nga bongo ozolata ngo saint andres boye ezala sexy omona oza sexy te oza ngo makasi makasi yo komona komona brenda ça va mpe oyebi rappelanga bilo ya papa yemba kala mais bapeti wana bakokomaka ebele na molokai banyonyo nyonso na seka banyonyo non ça va ça va c'est bon nabi eh, yo lekela kende yo kendeka na mona ye kotala fenêtre te kende kotala fenêtre leka mbangu leka mbangu leka mbangu tala leka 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 leka. Bomoi na ngai esimbami na yo, lobiko na ngai esimbami na yo, nyonso na nga esimbami na yo, yo mokonzi ya bomoi na nga. Okoleka te. Naleka. Zela. Nabanaki nanga nsima toma courant eza te yango nazalaki nanga nsima. Voilà. Voilà. Ah. Tantine baza te. Yesu moto elanga mwa malemu moke moke kaka. Tika ete kasi ebai nde nini yango ebai nde nini yo okomi okomi na pousse-pousse. Ça va, c'est bon. Non, justement. Kanga mbanga na yo natuni yo te. Eh, ça va. Oh. Mais maintenant, motuka na ovandi boye. Ye moko aza na makolo na ye te akotambola, alongwe mpe kuna atamboli mpe ye moko na makolo. Tika makambo na ye. Ah, ebengaka Alex na place wana. Tika makambo na ye. Asali nini? Traoré. Tika na makambo. Yo ko mwa mosala na ye. Ah, yaka na ongana biso makambo mutuka mutuka kozwa ntango boye siko tobima nango te. Ah, biso combien de fois qu'ils ont pour ma boîte? Boîte travail toyebisi vie batravaille boîte esala combien de temps? Nayebisaki yo bike eza na problème ya boîte, eza na problème mosusu te ka problème ya boîte. Yokana mon frère. Naopekisa maître fois likambo ya garçon oyo. C'est un homme comme toi. Façon ozo maltraiter wana c'est bizarre. Et bien te Broly. Wa mutu, a mutu aza na makolo, aza na maboko, aza na mayi, aza na makila. Façon ozo maltraiter eza bien te, c'est pas bien. Yo komi nani? Avocat. A mutu. Mutu lokola nani? Lokola nga. Nga na makolo, nga na otambola. Est-ce que nga na batambu batambusanga? Natambola nga moko. Mon frère, eloko ozo comprendre te eza nini? Kokata te mpo soki azangi makolo to yango nde ekomi synonyme ya maladi to ya nini ya defaut ya punition to eza lisumu oyo asalaki parfois ameteni eloko wana po ekozala mpe yo un jour yo olinga bamaltraite yo ndenge wana. Sikoyo yo olobi aza moto, mpo na nini yo mpo otindikaka ye? Akotambola ye moko te lokola aza moto. Mais eloko nini ezozwa yo eloko nini na garçon oyo eloko nini ezozwa na garçon oyo? Ke natuni yo te. Naza ndeko na yo. Natuni yo te. Akotambola ye moko te. Yo fo otambwisa ye. Mais bon ozomona bien azotambola na chaise roulante bon li azotambola na chaise roulante moyen aleka esika wana eza te. Nalobi eh. Nabengi adresse ya motomètre. Nakoti répondeur. 5 minutes après atindeli nga texto. Abi non naza na Londres te. Naza na Londres te komela ngai. Nakomeli adresse ya motomètre. Oleke na numero eleke pa kuba kukasi. Ba problème ya mutu oyo. Kati ozomona nga boye na kimia te. Naza na kimia te. Maître Turbo auti kokufela mwasi na mibale Titina. Donc avant que mwasi na mibale akufa, mama na ye nanu akufi. Quelques semaines après, mwasi na mibale aye kokufa Titina. Donc nayebisi yo nayoki mpasi natala yango na TV bazolakisa image ndenge nini bato bazolela ndenge lokola biso bato ya mokili tofandisaka monoko na biso kimia te. Maître Turbo kaka moto asali boye, Maître Turbo kaka moto azongi, nayoki mawa makasi vraiment, nayoki mpasi moko dadi ya kosakana te. Mais Alex Fumuti abengi ngai te. Ba Alex Fumuti bango nyonso tout nga abengaki hymne national. Yaya, donc c'est lui qui met tout le monde debout. Nga Alex Fumuti mikolo eleki na boya koyebisa yo atile nga 1000 dollars. Oh, ngai nayebi Alex omoni ba acteur comédien bakendaki Luanda. Alex Fumuti eloko asalaki eloko wana emarkaki ngai. Yaya, mokolo ya réception ya ba artiste comédien atie instrument atie podium asali mambo nyonso abengi ba musicien baya koyemba kaka mpo na ba artiste comédien ndenge ayambaki bango bamonaki namonaki na image wana bababe ya shokoro bamisien na biso ebele balongwa awa bakenda kuna natali bango na tv boye oyebi ke bato ya bongo baya bato ya félicité parce que lere devos bake na caleb moto ayambaki bango chief noir bango sikoyo bazalaki na bananera kuna chief noir le chief noir colonel musoba sisa bidimbu ye mpe asalaki manifestation l'homme à 50 000 dollars donc ye lere bango bakomi kuna papi ndala mupepe aye papi ndala mupepe donc partout mupepe partout eza. Mais approchez, vous hésitez pourquoi? Bonjour. Oh, moi c'est miso makasi boye. Non, papa. Hein? C'est qui? Non, papa, c'est une amie à moi et puis nga na posa na na monisa. Bongo mina biso oza na tina komona. Okomonisa biso bato boni. Non, ça quand même sérieux. Eh, ba mi yango oza na bango boni. Papa. Oh non, mami nga bo biloko na kota. Tika papa, zela ngai. Papa eh, nana bota Pierrot. Mettez-vous monsieur. Pierrot. Maman. Oui. Pierrot yaka. Mama, prenez place. Vanda. Vanda na yo. Eh. Boyebana kala. Mwasi aka miso makasi boye te. Mais yo nde oza ndeko, oza moto oyo okozala pembeni na ye, osoutenir ye na bamakambo mosusu. Okomosambisanga. Nazosambisa yo te, mais aza ndeko na yo. Boni boye, boni boye, nini yango? Nini yango? Nazoyebisa eza bien na yo, eza bien na yo. Okozala kosoutenir ye parfois makambo oyo nyonso kotambola ne yo moto okosoutenir ye. Eza bien na nga te. Si c'est comme ça, nga pesa boye tokende mosusu te, nga nazongi na nga. Sikoyo olingi okende yo moko. Nakei, boye ba façon ozosala oyo eza malamu te. C'est pas comme ça, Boli. Aza mutu lokola yo, oza na makolo ya tika ba biloko ya tika ba biloko. Ngai tika wana ça va merci. Yo ko oza na kosala na ye te, nga naza na kosala na ye. Oh, Christian sikoyo olingi okende yo moko. Nakei bon na biso bien. Ezala tokende nzela. Loba sala makambo na absence na nga, so na présence na nga osala biloko oyo. Christian sikoyo yo ko négliger nga likolo eloko. Na yebi bien. Ozo négliger nga likolo eloko. Na yebi yo na kokende na yo susu te parce que ozomema tete moto. Voilà, bozwa nga mpo na nga botika te. Tala, pardon ko. Bosani kwana botika ko. Donc c'est pas normal bon. Oloba na. Hein? Ah! Mais Boli! Boli, osali nini? Hein? Ozo réagir lokola nyama boye likambo nini? Hein? Ah! Nini? Nini? Miso ya moto soki ezotonda te ekomona bimonamona. Bonjour papa. Bonjour. Tala mwasi ya ndeko na ye na ye. Vandisa ye. Vandisa ye. Mwasi ya ndeko na ye. Mwasi yango miso makasi. Vandisa ye. Eh, tika na ye. Oyo mwasi miso makasi boye. Oyoki yango? Fetisa nini maman? C'est quoi? Ouais, mwasi na. Sepela ye. Eh maman. Eh. Pierrot, eza nini? Eh? Mama, faut mona miso ya mwana mwasi wana. Miso nini? Miso nini? Eza normal moto azotala miso aye première eh. place faut atala luka awa eza boye awa eza boye. Nga moto na ye na ye boyebi ye te. Soki ayeba nini eza a contrôler te, wana eza contrôle te, wana eza miso mabe te. Vanda na mie. Pierrot, nga namona moi liboso. Oyo azoloba mona moi liboso na ye. Puis ngai na mema nde mwana libumu. Oyoki? Pierrot, mwasi oyo molimo na nga via esepeli na mama oyebi ye te omoni mama yo te la pana lembe ya stela ya stela namoni yango nalongoli ye mobali ya ya Charles esali nini kitikiti asali nini mais ye moko ozomona miso wana te esali nini mama atali bino asali nini etaleli ekeseni etaleli ekeseni oyo wana yango te Pierrot Pierrot nini oyeya Pierrot Mama. Oza mama kombo no nani? Makoma mama. Oza nani? Porte parole. Kombo na yo nani mama? Nayebi te. Pierrot, soki okangi matoi na osaleli yango eza fantaisie eyoka te, omona pasi na vie. Oyebi kitisa miso nde ozofungola mpe mama mama azokanisa mabe mais eza nango eloko te ngai nazo comprendre eza bongo tu as de beaux yeux je te dis tu as de beaux yeux tu es très belle une très belle fille nde ozobala yango ezosala nga c'est comme si l'amour je suis à l'intérieur maintenant na boule noire nazobaluka arrête ok ngai nazokotela esusu arrête ok so Ntango nalambelaki mama biloko nazwaki na congélateur mpo na mbwa yango aza na kanda. Ah. Olambelaki nini? Nasalaki mwa poisson. Alakopa ni mabuyo mama. Wapi potopoto? Kasi likambo yango ngo nde te. Oh. Ona ya su lobi. Lobi basomba basomba basombaki te. Ah. Avai nanga nazwangi nanga kasi soki ozwi kaka comme ça bobengi nga na ye. Oye nabetaka bato. Onio. Ka boye boye au rythme du pays. Okomaka mawa mawa, okomaka kovanda vanda boye, hein Fifi? Mpo ya nini? Ye mwana mwasi aza na kati ya ndako wana aleki yo na nini? Aleki yo na eloko te Fifi. Yo telemi soki mwana mwasi wana oyo bozobenga soki makoma so nani aleki yo lelo Yo telemi epa telemi. Ah mama chance kutu aza te. Po soki azalaki aye kutu elombe intouchable ba toucher. Elombe ne pa na yo epa na nga te. Nga na bala awa te mpo nga na banga ye. Nga bala awa te nga so basangisi nasangisi na Hervé nasangisi na ye. Nasali bango ya minene ngai moko ata baye 20 bakoka nga te. Mpe nasimi ndia nakei na ngai. Nga aza yo te nga aza ebobo lokola yo te mama. Excusez ya mètre 30. Limbisa mpo namonako bakupo ya ye. Ndenge toza atanga papa mokolo. Nalingaka mwana mosoto ye kota pito pala na kata fua ye. Aza lokola chala mwana kala ntango abandaka danse. Nalingaka ata moke te aye kota pito pala na famille. Ngai salaire ezalaka 120 tala lelo nakiti na 380. Sikoyo likambo na yo na oyo sikoyo bobambi nga meje point. Te namonaka yo bakupe mama lembe. Aza mwasi kitoko meje 30. Nayebi te kupe nde yango soki natali ye nakanisaka. Yo bato kofinga nde mwasi oyo aza. Oh naso naso na Moto akalakalakala bina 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 kaka nde yo olobi wana. Bomona ye moto akala vraiment. Tala ye lata jupe awa nyonso. Ngai na ngai na fifi mwana mwasi wana akozala ata na ba 50 ans. Bazwi ye bazongisi lokola mwana moke basala ye maquillage permanent. Ya tema na yo te fifi mwasi kitoko. Atema na yo te. Ngesika nakotika te ngesika aza kata ndako kuna ko aloba kaka Gabriel ngai na ye ozofinga ngai akomona oyo nakosalisa mingi wallahi nateki molimo. Gabriel nga nabangaki. Oki. Et puis ye ndenge aza na alobela yango eloko te. Sauf ka mobali nde moto akotelaki. Boye yango olakisa bato. Nga nalobaka mingi te mais yo moko oyebi bien soki nga nasiliki mabe eyaka. Mais fifi to baola baola. Naolinga yango te, naolinga kokipe makambo na bango te. Nzambe ye moko ayebi eloko nini azolinga asala mpo na ngai. Naomonaka lokola yo koma nga nga nakoma yo. Nde ozomona nga nga aza capable ya kosomba likambo na fai mobe na koti mpe na fai na ngai. Nga asakanaka te. Nga asakanaka te. Yo ozolekisa ntango. Gabi, bitumba mosusu eza ya molimo. Emoni makambo mabe yango wana. Kolanda molimo te mama, okoya ko créer cardiaque pa mobeli ya vesele yo wana okei. Makambo mosusu ya nzoto beti tic tac. Eloko kaka azolanda papa mpo na pembe te. Papa, nga naza femme légitime. Makambo oyo nyonso, mopepe oyo nyonso, ngai Fifi, naotika yango kaka na maboko ya Nzambe. Nzambe ayebi eloko nini akosala. Mama, nga kutu garçon légitime, nazwa ba menace. Lelo natikala papa unique na quartier na la maison. Ah, tika mama, tika makambo wana. Ozo batenga na ba projet ebele pona mais yo moko nde moto yango. Atika na projet ebele pona ngai. Oyo na tiela kombo na liste équipe. Oh. Équipe nini yango aba équipe ye Pierrot, ba équipe ekeseni. Kasi yo équipe na tiela tiela équipe ya rugby. Ah! Fou. Et Pierrot, nga faut tia na ti kunku. Disons kanisa bale, nga na tiela rugby, beta rugby. Oza moto mosusu otravaille mpe bien, oyoki mosusu akotelema kato ni musicien kato ni mpe soki nani boye soki sportif. Et Pierrot, nga nazala boye, naosala mosala moko te. Mpo nga oto papa daye, nga natikala nyonso. Ndoki, nyama moto mba ata mosanzi mosusu papa papa yo toboma ye. Ye mutu ne sala bete sala bete. Sisa na mutu kutu sisa mutu bango. Musu akufi kasi natikala na oza zo bomengo ona bengeli bino nyonso bengeli bengeli natikeli nga moko na ndako. Nako gérer nyonso ko gérer nga moko. Eza avantage. Eh, ndoki ya beau garçon. Eh, Mwana osala musa. Ndoki. Kita, kita, kita. Mata suki. Naposa likolo te. Kita. Kopangisa nini? Yo mutu ne sala bien te. Papa kufa papa papa. Tala mama mwana azoloba mama. O mutu ne sala bien beau garçon. Papa kufi nga tikeli na héritage nyonso natikeli nango. Nga na osala mosala moko te. Ye Pierrot loko asikela nga. Beau garçon, nini elekaka na motu ya beau garçon? Yebisa nga eloko nini elekaka. Yo lingo boma ngai, oluka mpila yo te, oluka mpila yo te boma ngai. Tatone, papa, tatone, bongo na lobi bongo. On tâtonnement. Yo, eh, yo, eh, eh. Dis, c'est quoi ça? Beau garçon. Maman. Beau garçon. Okomi komela diamba. Oh. Hein? Masoko beni nga lobi wa mama. Ozomona mabe olobi te. Et puis rebisi nga nakoma joueur. Kita nanu. Eleki bina boyi na ngai. Kita nanu wana. Calcul osaka na kosata calcul. Yo mosusu nakokoloba kosepela na nga te. Ondima te. Ya fikiri obengani yes na libala. Elekomi suturu na nga tika bobengana nga mpe na ndako. Bata bobengani ngai héritage ezali. Nakende na parquet na kosamba. Héritage ezalaka nini? Héritage babengaka yo yaka yaka kota. Mais faut komona ezalaka na liste. Ta maman ta boye faut ça bien te. Mwana oyo namoni tala via faut faire attention mwana oyo motu eza malamu te parce que ba raisonnement eza nango eza ndenge moko na bato te. Nga nazoyeba te nini ezoleka na moto ya beau garçon. Pierrot. Très papa azokisi ngai ata na lisu ata azokisi ngai. Yo longwa kota. Kota kota. Et puis on kobenga na ndako mpapa papa okufa. Nakobenga no mpenza. Otelenga na kuna. Na ko nakufi te. Je vous dis vrai, boluka solution pour na beau garçon mutune même ba batu tout bazoloba déjà que mutu na yo nde ekomi bouger. Esanga siko soni na yaya ya leki ya liboma. Etikali moka koleka na kwaya Jean Marie kombo yo. Nakotika na hérité chez Pierrot. Yo otelengana, okomona boye Pierrot na lipango. Yo ya Fifi, ya Stella, nabengani bino. Na voiture otambola yango sous te. Bokondane ngai. Kenda yo. Ndoki nyama ndoki. Bien malaki. Omoni kindoki. Kindoki ezosala. Eh, Dadi eh. Te ah, te. Dadi. Il y a un problème. Nini eleka na mwana oyo dadi okota ndako nganga. Yo nde na poser la question. Tu poses à moi. Je te pose à toi nini osala mpo mwana oyo mutu ezala boye. Ngai na kopose question epa na yo mpa na ngai te. Ye luka oyeba nini ezoleka epa leki. Luka navandaki. Amelaka diamba. Te. Eloko omelelaki na diamba nde. Nazomela nini? Nazoyeba te. Eza milinga ezokobimaka likolo nazoyeba. Kende surveiller tala. Moni Fifi aza kona ba problème. Oyo ya ye eza neti nayebi te. Fifi aza na ba problème. Kotika te ye moko. Omelaka mingi libanda te, ovandi ovandi otabi ndeko na yo. Ovandi ovandi oyebi bien que ezo passer ba problème. Oyebi soki eloko ozo expliquer biso sikoyo. Aloti ndoto bato ebele bavandi bazoseka ye mpo abota. Wana Hervé, wana baotika bate wana eza Hervé. Donc eza nini sikoyo azoluka sikoyo aboma aboma sikoyo ya na biso c'est ça parce que eza Hervé bo eza nani azobimela ati boyanga na libala atika ye c'est fini. Soso na nde partout boye kwa nini papa. Baotika Hervé wana soso na boma ye. Franchement je vous dis hein. Oza pe Hervé ya solo. Il y a quelque chose. Nzambe il y a quelque chose. Nayebi so il y a quelque chose. C'est moi na ozosenga ata liwa na yo azosenga yanga. Bomoi na ngai esimbami na yo, lobiko na ngai esimbami na yo, nyonso na nga esimbami na yo, yo mokonzi ya bomoi na nga. Bomoi na nga esimbami na yo, lobiko na ngai esimbami na yo, nyonso na nga esimbami na yo, yo mokonzi ya bomoi na nga. Hey, Julio, ndeni? Ebo ofandi kaka mo boye ndeni? Nga moko. Oh, bato nyonso baza te? Nyonso babimi bimi. Ah. Oh. Ebo ofandi ka mama boye nini? Te nafandi na mama te wana osola nani? Nazokasi makambo na ngai makambo ya mokili kaka. Makambo ya mokili. Eh, sala oza nokili. Baza te ne? Eh, moto aza te. Ah, elo ezalaka gentil eloko nini? Ya solo wana. Nga azala na nga gentil, nasepela. Oh, yo, kam nono. Yo osali no? Me na ye nakuti nde ye bato nyonso baza na ndako te bona solise te. Ngai deja nayebisa yo soki oye okuti ngai tosolola na koka. Hein? Naotuna yo, ngai deja nayebisa yo soki okuti ngai tosolola na koka oyo. Naoloba na oloba na ngai. Naoloba na orepondre ngai. Hein? Naoloba na orepondre ngai. Yo, eza mbasuka. Oyoki? Soki olingi nazwa susu makolo oyo nabuka yango lisusu pour la deuxième fois. Continue omoni yo. Omoni yo. Eh, longwa, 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 longwa. Ta makolo, ta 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 suma makolo yango lokola duma kakol. Longwa, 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 longwa. Imbécile. Nakozwa kiti. Kina malembe te. Tala, omoni eh, yoka, yoka sikoyo nayebisa yo. Omoni yo ndenge oza boye. Oza koko, omiyebaka? Oza koka. Oyoki? Koka. Nalingako te. Nakoyebisa yo combien de fois ke nalingako te. Mbona mokolo nakokuta yo lisusu ozosola na ye. Eh? Mokolo wana nazwi yo makolo oyo na maboko na okoma su koka na maboko. Oyoki? Eh, longwa. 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 Ngaki ezala ndeko atambolaka na maboko. Ayo bima bima toke. Bima. Omoni kaka moto nde ekata yo moto ofuta yango. Zulu, nalingaka yo mingi, yo oyebaka te. O comprendre? Donc parce que naomona sikoyo nde basira ba viva la musica ntango ezalaka kala. Oyebi ke viva ezalaka viva te. Ezalaka problème olobaka petit bobengaka yango viva ezalaka viva te ezalaka viva la mujika. Siko naomona basika bapompo miyake babiloko Lijo Kwempa. Lijo Kwempa. Nga mna misa display na ye. Yo ozoloba. Naoloba nde siko komona dido yongo te. Lijo Kwempa. Lijo Kwempa. Idole na ngai wana na miziki. Est-ce que yo ozala maogogo? Ezali ko. Nzemba moke, nzemba na moke zulu. Nga so nabeta biloko ya vie nyoka longo. Omoni eza idole chanzanga. Na mokili se malembe dede. Zo comprendre? Oloba timbre de son. Na mokili se malembe dede. Mama tansele mama. Tala te viva la musique zaiko eloko moko yomona kala ntango nakozela esiko papa miti napeza koma molokai tansela biti na molokai kasi molokai ka molokai papa tanga koloba molokai kasi e mwana masimanimba ti masimanimba eh, okoka wana oshwe lo wana lo lokolama oh. kasi kandakala na india yakola mokolokai ah. Zulu nabi à partir ya lelo natiki da bainstruction na se epa maître Samba chargé ya sécurité ya flat oyo Emmanuel nabi mutu tout akoya awa na flat otebi ke Piro azalaka awa à partir ya coin ya Shaba awa na coin Dibaya ba bloquer ye déjà aoleka te okeo na ndenge ya ndenge ya nsima boye kuna mi asosa oleka ogambela ti o Shaba na katikati awa flat oleka te donc mama na bino tansel yeyo Ba petit mosusu ane ntina te akoprofite kaka papa ndenge wana ye na ye kaka boye baba lokola flat yango malili ezalaka eya na bain naye komisopa na kaka piro te esili. Mama na biso ye grand prêtre mère déjà tovote yo o oh, soki nani soki nani awa te Grand prêtre déjà poni yo. T'as vrai chéri, zwa noir. Noir. Eza mwindu te baza noir. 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 Bien sûr, franchement. Zulu mosusu na yo, faut ça rendre bien. Nabi libala yaka mobali te. Ceinture. Ndeti ozosala pa ndeko na wana ndeti oyo nani Gilles. Vale. Ya dinte. Wana aza ata tokoloba ndenge nini nako expliquer nano ndenge nini mpo moto acomprendre nano mpo comprendre naloba mpo comprendre aza ndeko na yo propre ngako na camarade non mais wana ndeko na yo propre mais bon façon ozo maltraite ye on dirait comme si on dirait moto ya balabala bazwi baadoptaki na famille na bino oyo otie Mo soko oloba na ngai, lobaka na nga malembe. Kogangela nga te mpo nga na la leki no te na la pe petit na yo te. Bon, na ogangela yo te na expliquer yo nde. Te mais sikoyo ozomatisa nde mongongo. Tosolola biso mbale olingi sikoyo bato tu baoleka na nzela bamona nde yo ozogangela nga nde yo oblame nga. Ah, Christian boni boye ko? Te Broly, eya question ko blâmer te. Eya question te Broly, makambo tosala ndenge nga naosepela nga yango te. Te mais sikoyo ndenge oganga wana opianga oyeba te ndenge yo omatisa mongongo wana opesanga kanda. Broly, opesanga kanda. Eya question opesa kanda te, nazo expliquer yo nde po comprendre. Oya moto na nga, eya na moto mosusu akopesa conseil lokola nga te. Broly, oza makambo mabe. Voir même temps pas Julio. Voir même temps pas Nathalie, pas Nathalie. Broly, Nathalie eza mwasi na yo. Broly na balabala ozosilise valeur. Ozobeta bete na balabala. Ozosala makambo mabe partout partout na Nathalie. Ce n'est pas bien. Christian, Christian, hein? Yo ah, bolingo na nga na Nathalie, yo oza nani na kati? Wana na kati oyo banogangela nga boye. Ah, wana. Oyo basonga na nani? Oli, nga na regrette Nathalie aza mwasi na yo, nga na camarade na yo. Oyo Nathalie yaka kopesa conseil, oyo yo yaka yo non Christian, boye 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 boye. Oli. C'est la tendre, boye oza tendre te devant mwasi na yo. Oza tendre te. Donc Christian, yo nde moto olakisa nga tendresse. Hein? Mpo basi nyonso oyo nalingaka ntango nasalaka tendresse yo moto olakisaka ngai kisata keba nayebi so keba ah, nayebi sa okeba nayebi so keba ozokebisa ngai kisa otelemela ngai natelemi parce que Christian omoni omoni baventure okoma osala otelemela ngai Christian yo Christian yo otelemela nga Christian yo yo mpenza Christian otelemela nga osaka na ngai omoni kamto mbaka ezala tendre pour ça trop brutal nala onaka mpe brutal oyebi yango nakobanda mpe obeta mpe makofi Broly. Eh. Obetaka makofi. Yo ko na oloba na. Tika. Tika ah. biloko ozosalaka tika na nzoto tika na nzoto na nzoto te. Kisa olingi siko bato batonda batala biso ah, mbale. Yango nazoba ke non oza tendre te oza tendre te. Mobali azalaka boye te. Eh, ah, kasi te yo nde moto olakisaka sikoyo tendresse. Yo olakisaka tendresse. Yo olakisaka tendresse. Eloni ezozwa yo. Eloni ezozwa yo. Kisa yo oyebi ke na oregrete ti nayeba yo. Na regrete makasi. Na regrete makasi ti nayeba yo. Merci. Quand regrete ko oyeba nga oyo napesa conseil take camarade. Napesa conseil. Soko calme. Soko continuer. Soko continuer bato bakotala biso mbala. Na oloba na olemba te. Na olemba te tant que toza ba camarade na olemba conseil yo te. Oyoki? Kende omela pe sute kende. Kende. Mela, mela, yango nde otrouve solution. Yango nde otrouve solution que non, yango nde osisa. Kisa, ocomprendre te ke naoboya makambo, naoboya kobeta yo, ocomprendre yango te. Nayebi okobeta nga bien sûr, okobeta nonga ko yo oza pomba, obetaka, obetaka Nathalie, omoni mpe koko, okobeta mpe Christian. Okobeta ngai, c'est bon. Okobeta ngai. Zala nde tendre, tina ozobaka ezala tendre, zala tendre. Christian, naoloba no oyoka te, naoloba no oyoka te. Dasi nalobi, oyo nalobi yango wana. Tala yo mokolo omonaka na nzela na oleka betanga kara nayebisi yo. Nakoya na ndako, nayebisi yo mpe nakoya na ndako. Naoya. Biso batenga na ba projet ebele mpona mais yo moko nde moto yango. Yapiga na projet ebele mpona ngai. Oyo natiela kombo na liste équipe. Oh. Équipe nini yango aba équipe ye Pierrot, équipe ekeseni. Kasi yo équipe natiela, tiela équipe ya rugby. Ah! Fou. Et puis nga faut tiana na chikunku. Biso kanisa bale, nga na tiela rugby, beta rugby. Oza moto mosusu otravaille mpe bien, oyoki mosusu akotelema kato ni musicien, kato ni mpe soki nani boye soki sportif. Et puis nga nazala boye, naosala mosala moko te. Mpo nga oto papa daye, nga natikala nyonso. Ndoki, nyama moto mba ata mosanzi mosusu papa papa moto oboma ye. Ye motu esala bete esala bene. Sisa na mutu, sisa mutu bango. Musa kufi kasi natikala na oza zo bomengo ona bengeli bino nyonso bengeli bengeli natikeli nga moko na ndako. Nakomo gérer nyonso nakomo gérer nga moko. Eza avantage. Eh, ndoki ya beau garçon. Eh, Mwana osala musa. Ndoki. Kita, kita, kita. Mata suki. Naposa likolo te. Kita. Obangisa nini? Yo mutuna esala bien te. Papa kufa papa papa. Tala mama mwana azoloba mama. O mutuna ezosala so bien beau garçon. Papa kufi nga tikeli na heritage nyonso natikeli nango. Nga na osala nga mosala moko te. Ye Pierrot loko asikila nga. Beau garçon. Nini elekaka na motu ya beau garçon? Yebisa nga eloko nini elekaka. Yo lingo boma ngai, oluka vi na yo te, oluka vi na yo te boma ngai. Tatone, papa, tatone, bongo na lobi bongo. Wana tatonement. Wana tatonement. Yo, eh, eh. Dis, c'est quoi ça? Beau garçon. Maman. Beau garçon. Okomi komela dia. Oh. Hein? Masoko beni nga lobi wa mama. Ozomona mabe olobi te. Et puis rebisi nga nakoma joueur. Kita nanu. Eleki bina boyi na ngai. Kita nanu wana. Calcul osaka na kosata calcul. Yo mosusu nakoki koloba kosepela na nga te. Ondima te. Ye fikiri obengani yes na libala. Elle komi sous tour na nga tia obengani nga pe na ndako. Bata obengani ngai héritage ezali. Nakende na parquet na kosamba. Héritage ezalaka nini? Héritage babengaka le yo yaka yaka kota. Mais faut komona ezalaka na liste ta maman ta boye pression bien te. Mwana oyo namoni tala via faut faire attention mwana oyo motu eza malamu te parce que ba raisonnement eza nango eza ndenge moko na bato te. Nga nazoyeba te nini ezoleka na moto ya beau garçon. Pierrot. Très papa azokisi ngai ata na lisu ata azokisi ngai. Yo longwa kota. Kota kota. Et puis on nakobenga na ndako mpapula bana papa kokufa. Nakobenga no mpenza. Et puis otelenga na kuna. Na ko nakufi te. Solution, je vous dis vrai. Boluka solution pona beau garçon mutune. Même bato tout bazoloba déjà que mutu na yo nde ekomi bouger. Esanga sikoyo soni na yaya ya leki ya liboma. Etikali moka koleka na koya Jean-Marie komwana. Kote kote yo. Nakotika na hérité chez Pierrot. Yo otelengana. Okomona boye Pierrot na lipango. Yo ya Fifi. Ya Stella. Nabengani bino. Na voiture otambola yango sous te. Bokondane ngai. Kita yo. Ndoki nyama ndoki. Bien malaki. Omoni kindoki. Kindoki ezosala. Dadi eh. Te ah, te. Dadi. Il y a un problème. Nini eleka na mwana oyo dadi okota ndako nganga. Yo nde na poser la question. Tu poses à moi. Je te pose à toi nde nini osala mpo mwana oyo motu ezala boye. Ngai na kopose question mpa na yo mpa na ngai te. Ye luka oyeba nini ezoleka epa leki. Luka navandaki. Amelaka diamba. Te. Eloko ezomelelaki na diamba nde. Azomela nini? Nazoyeba te. Eza milinga ezokobimaka likolo nazoyeba te. Kende surveiller tala. Moni Fifi aza kona ba problème. Oyo ya ye eza neti nayebi te. Fifi aza na ba problème. Kotika te ye moko. Omelaka mingi libanda te, ovandi ovandi otabi ndeko na yo. Ovandi ovandi oyebi bien que azo passer ba problème. Oyebi soki eloko auti expliquer biso sikoyo. Aloti ndoto bato ebele bavandi bazoseka ye mpo abotaka. Wana Hervé, wana baotika bate wana eza Hervé. Donc eza nini esika azoluka sikoyo aboma aboma sikoyo ya na biso c'est ça parce que eza Hervé boza nani azobimela ati boyaka na libala atika ye c'est fini. Soso landa nde partout boye poani papa. Bino botika Hervé wana soso na boma ye. Franchement je vous dis hein. Oza pe Hervé ya solo. Il y a quelque chose. Eh, il y a quelque chose. Nayebi so il y a quelque chose. C'est moi na ozosenga ata liwa na yo azosenga ya ngai. Esimbami na yo, lobiko na ngai. Esimbami na yo, nyonso na nga. Esimbami na yo, yo mokonzi ya bomoi na nga. Bomoi na nga. D'accord, ozo comprendre? Osolisa nga nde toke, ozo comprendre? Faut libérer mwa partie la mpo nga so nalobi na vie vie oyoki yo mbala moko, ozo comprendre? Sadam nga na pire petit ozotelaki 001 nga Sadam mukala ya mosika nga mpena rapproche ya vie Dansel ongonga te libala. Tobetaka ne deja, soki oyeba te nayi tobeta deja, donc moto oyaki na olembi ye, tobetaka ne deja bakati, oyeba te. Ah, bobetaka ne bakati, ça va, toke. Yo omonaka eloko eleka kuna, omona mpena eloko eleka kuna, toke. Na tozona ye na bisi petit ongosopisanga petit bateni. Zulu, zala mutu, mutu otambolaka na ye wapi ye? Kopotanga te Zulu, toki, aza yanga. Grand prêtre Pierrot Ndombasi, grand prêtre. Tokelo libela. Ve, fotuna nini? Okabla déception en live. Moi-même j'ai vu déception. Wana olobela déception ni déception. Petit oyo te. Otindi nga na kezwa ye. Mais oyo nakute nango kuna na re kokita azokita kaka boye akadema mibale. Yo! Mibale. Yo! Nakosila kofunda te. Yo yango papa akoloba bino bwana respect te na okosangisaka biso na bana mike boni boye ko. Donc ngati nafandi awa, esprit nazangi makanisi, nazela ye ale ye, donc afandi na ye sentiment, donc batelemi na ye, baza koyambana. Yo boye otelemi sikoyo, osalaki ndenge? Apesi nga mbongo ngabi te, vie na nga apesa nga mbongo leka yango na poiti. Zulu ngai. Grand prêtre. Papa na ngai, eza bongo te, ngai Zulu. Oyo nafinga? Piro. Mama na yo. Donc yo eza bongo te. Alobi asakala na Pierrot mpo na basentiment na ye na mibali na ye. Eza te bongo te. Longwa. Zulu, tosalinga boye. Longwa, nakoba, longwa, longwa. Zulu, ntango nakota na kati, namona kati te, oyebi koya, j'ai confiance nanga. J'ai confiance. Yo na BCBG nanga mukulu, soko batala Roger Nganda, donc soko ye kote kuna, ye kote ya ngiama nde totomona babiro na ye. Yo azokosa yo, eza bongo te Piero, Piero. Longwa, longwa, ntina 3 1 2 3 4, longwa, nabangi ya pesanga mbongo, nakoselo makambo, nakoselo makambo. Nakolakisa oke nga na ngai. Okaza nde Sadam aye na yo, ye nde nga na capitaine de l'équipe. Ozokosa. Petit ya Paris. Na losoki ya ngai. Yo nani? Eza nde ngai Tansel, eza na olakisa oke ya ngai. Te, nga na apprécie boye, même si problème ezanga nango te na ndenge ya famille. Non, tout ça c'est déjà passé. Te, nga asepeli, nga mpe nga content, comprendre, nasepeli parce que tolie, tobeli ensemble. Wana kutaka makambo ya mike, obi voir même kutu pasteur Stani Mantiale Ntiale Ndombasi. Ça, c'est mon pasteur que j'aime beaucoup, le seul pasteur que j'aime beaucoup. Ya abenganga na telefone, nayebisi ngai nayoki makambo osala, mon petit, changer. Nayebisi pasteur nayoki. Tout le monde. Omoni ngo te. Tout le monde a apprécié quand mais comme ça c'est bien. Nga moko na ozala premier témoin ya tatola que non, Broly a tellement changé, Broly a changé, Broly a changé. Pasteur Stani Mantiale Ntiale na Luanda. Tobetela place wana, tobetela awa. Otala façon oyo ba Cristiano Ronaldo, mais ya Cristiano ya congolais. On va jouer ensemble. Bon, tokana esika tosechange, yo oza no kaka tala biso babiloko, ça va. Bomoi na ngai esimbami na yo, lobiko na ngai esimbami na yo, nyonso na nga esimbami na yo, yo mokonzi ya bomoi na nga. Bomoi na nga esimbami na yo, lobiko na ngai esimbami na yo, nyonso na nga esimbami na yo, yo mokonzi ya bomoi na nga. Ntango ya kala. Tala, olongwa bolata mba moko, naoloba nolata mba moko, lata mba moko. Nga omoni nga nauti osani, nauti obeta bale te. Est-ce tuna yo, yo mpe faut obeta bale. Olobaka oza ndeko na nga ti, oza mwa mobali ti. Donc mwa mobali faut beta balle akima mambangu makambo tout. Tala, nde na olongola botin bo olata obeta balle. Obeta balle ndenge nini? Naoloba nde obeta balle. Ma, ata. Obeta balle. Tya awa. Tala obeto botin na elongi ya. Na obeto ngo na elongi. Osasa mba fanti. Obeta balle. Boli. Christian, okumisela nga kazala mwa mobali ndeko na ngai ya mobali. Mais si aza ndeko na yo sikoyo ndeko na ngai mobali nde toye na terrain ndenge biso tobeti bale na terrain awa ye mpe fo abeta bale. Ah! Boli, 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 boli. Boli, zela non. C'est que si opesanga kanda. Ni awa, eza po ya jouer nga biloko osali awa. Opianga kanda Christian na Boli. Je regrette. Na regrette makasi. Abeta bale. Boli, abeta. Masa pianga bale wana. Boli, tika ye. Gilles Toking. Christian. Boli, na regrette eloko osali. Boli, na regrette mama bota. Olingi tobeba. Boli osali. Olingi tobeba. Boli, osakani na ngai. Osakani na ngai. Obeta bale. Boli, nalobi tika ye. Tika ye. Aza ndeko na yo mais eloko ozosala yebaka yango. Aza mutu kaka lokola yo. Obi ti okumisa ndeko na ngai, ti okumisa ndeko na ngai, okamwisa ngai. Moni betise osali. Moni betise osali. Pona jouer nga ke non omemi nga na restaurant. Osali lokola kimwana malamu. Okosi kosi azoba beke pasteur na beke pasteur bika. Nzoka ndozo ya po oyo insiste. Nga d'ailleurs na présenter yo ndeko na ngai. Na présenter yo. Boli na regrette. Na regrette maman biso na regrette. Boli nazo pekisa yo. Nazo pekisa yo. Boli tika na biloko ozosala. Koti biloko ozosala. Boli boli boli. Boli nazo pekisa yo. Boli tika nalobi tika eloko ozosala. Tika eloko ozosala. Nga lelo soki tokobebana tokobebana. Tika. Tika eloko wana. Tala, Christian andeko na yo te. Andeko na yo te. Andeko na yo te Christian. Christian. Bomoi na ngai esimbami na yo, lobiko na ngai esimbami na yo, nyonso na nga esimbami na yo, yo mokonzi ya bomoi na nga. Bomoi na nga esimbami na yo, lobiko na ngai esimbami na yo, nyonso na nga esimbami na yo, yo mokonzi ya bomoi na nga. Tango ya kala nanyokwama.